CGTV. Tokotala. CGTV. Ba mama na ba papa. Michel Mayabu. Ba émission ya kitoko culturelle, politique, religieuse. Tokotala ba mama na ba papa. Bilenge biso nyonso na Afrika na Eropa. Na Fally na naleki. Ferre, Ferre c'est un maître. C'est un maître. Maître. Mpo na olingaka Fally te? Fally. Eh. Ah, nakoyoka loka banzembo bafali loka anisa asukolaka nga apangusaka nga afinikaka nga wana nzembo ni odorlo te mwasi okumisa e tondeni asukolaka nga apangusa nga do moko pangusamaka te. Sikoyo yo Fally aza mongala, mpo ani oponingaka Ferre? Fally, ah, bashwa na yo ya bagu na nga te, bagu na ngai ya bashwa na yo te. Nzembo ni afali ekokorople nga nakoma moto afali. Eh. Nakopesa par exemple, exemple typique, eza c'est comme si premier chan na ye abetango na Wenge epa na ve na biso Werason, ve na biso bavita imana, ve Wera ayebisi ke Ferre, voilà comment tu as grandi. Osoyoka Kofi ayebisi Fally ke Fally, voilà comment tu as grandi. Donc Fally na akola te? Akoli nanu te. Wana mpona maloba miziki te, papa. Nakoyemba ngo ka donc lokanga na mongombe. Eh, yemba. Nakoyemba ngo ka edua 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 na mabonza e Ferre toduani topani wele mabonza. Merci. Jésus toduani Bali. topani kwele mabonza. Donc wana mutu na nga. Wera te? Wera, Eh. nalingaki ete parce que aza papa oyo aforma bana na formation na après na nsima bima vieux jaloux. Na ndenge nini? Ayaka kopanza orchestre ya Jésus de Nias, nakoka te parce que Jésus de Nias aza le plus fort. CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie. Ndeko, mbote. Kombo nani? Mangongo Wele. Nani? Mangongo Wele. Mangongo Wele. Wele, uti wapi? Na Équateur, na province ya Sud-Ubangi. Yo olingaka ministère nini na Congo? Alelaka Ferre Gola, Jésus de Nias. De Niance? Ouais. Mangongo, nzembo nini ya Ferre oyebi? Vinaigre. Vinaigre? Vinaigre. Aloba nini na kati? Ah, sotali mingi, nalela yango mingi parce que naza motu na vivre na kati ya badéception. Nalinga mwasi. Mwasi akomona nani? Mama Jdt Molopwe. Jide Jdt Mulo. Jdt Molopwe, Jdt Molopwe. Donc mama wana, mwasi wana tolinganaka mingi. Yemba nzembo moko affaire no nandima nano. Ah, donc nakoloba mingi te, nakoyemba kaka ke donc nakoyemba na nga mpe te, nakopeselaka point nécessaire oyo nayembi ke epesaka nga douleur. Yemba nde Mangongo, Mangongo, yemba. Nakoyemba loka ah, donc tolinganaki na ye depuis bomwana. Eh. Mokolo ya voyage na ye ekokaki, toleli mbutu mobimba nga na ye, tosalaki baéchange ya bave ya séparation ya maloba, maloba ya séparation ya douleur. Wana ozoyemba te? Ah te, naoyemba, naopeselaka bango point nécessaire. Eh, yemba siko, yemba, yemba Mangongo, yemba Mangongo. Te, koyemba nayemba naa na fois oyemba te, mais mpo na koloba eh? Yemba. Kasi mokolo voyage na ye ekokaki, toleli butu mobimba nga na ye, tosalaki baéchange ya bave ya maloba, Mangongo. maloba ya séparation ya douleur. Mangongo, mpo na yo Ferre na Fally na aleki? Ah, Ferre na Fally? Eh, na aleki? Ah, Ferre Gola, Jésus de Nias wana mokonzi ya mokonzi ya mabele, moto akanga. Ferre na Fally na aleki? Ferre, Ferre c'est un maître. C'est un maître. Maître. Mpo na olingaka Fally te? Fally. Eh. Ah, nakoyoka loka banzembo bafali loka anisa asukolaka nga apangusaka nga afinikaka nga wana nzembo ni odorlo te mwasi okumisa e tondeni asukolaka nga apangusa nga do moko opangusamaka te, osukolaka opangusaka nzoto te, opakela mafuta te. Est ce que yo okoyemba nzembo ya Ferre na kimongo? Okoyemba yango? Te, nga na mongo te. Wana ni Mongala. Nzembo nini ya Ferre oyemba na kimongala? Ah, ebele. Yemba nzembo ya Ferre na kimongala sikoyo. Awa ozwi mokano kolelisa ngai, sala na ngai nyonso elingi motema. Yemba so ya kimongo na kimongala. Na kimongala? Eh. Ah, kimongala kango wana ina. Yemba yango, traduire oso, traduire kimongo. Na monoko ya mboka. Eh, yemba yango. Yemba yango mangongo. Star. Te. Yemba toleka. Na monoko ya mboka. Eh. Donc il faut nasala yango comme répétition. Te lobaka koloba. Eh. Yemba loba maloba. Donc na monoko ya mboka il faut nasala yango loka répétition. Nakoyemba yango verbalement te mpo na nie mutu na nga te fo gaz. Eh, nakoyemba yango loka. Eza maloba miziki te papa. Nakoyemba yango ka donc loka nga na mongombe. Eh, yemba. Nakoyemba yango ka edua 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 na mabonza e. Fere toduani topani wele mabonza. Merci. Jésus toduani Bali. topani kwele mabonza. Donc wana mutu na nga. Mangongo. Obi kombo nani? Mangongo wele porte parole ya Nzambe province ya Sud Ubangi. Porte-parole ya ministère ya Ferre. Jésus de Nias, Ministère of Love. Porte-parole ya Mungala. Ya Mungala ya province ya Sud Ubangi, premièrement en Équateur. Ya solo. Ya solo nakosa te. Yebisa Ferre longo Mungala ayoka nanu. Na Mungala nayebisa ye boye. Umela pambwama, cela veut dire Loba loba na monoko na bino mboka. Na monoko ya mboka naloba Eh. donc odi moto ndenge moti odi moto ndenge bopipo odi na gazi bopipo duani Hein? duani Sikoyo yo Fally aza Mungala po nini koponinga Ferre? Fally ah bashwa na yo ya baguna nga te baguna nge ya bashwa na yo te nzembo nini afali ekokorople nga nakoma moto afali Eza nini? Ekorople nga. Ekorople yo? Eza te. Eza te? Eza te. Ya korople yo eza te? Eza te banda banda miziki ti lelo banda pa Kofi ti lelo ndenge abima eza te. Ferre aleki Fally na nini? Ferre. Eh. Nakopesa par exemple exemple typique. Eza c'est comme si premier chant na ye abetango na Wenge. Epa na ve na biso Werrason. Ouais. Ve na biso ba Vita Imana. Ouais. Ve Wera ayebisi ke Ferre voilà comment tu as grandi. Ouais. Osoyoka Kofi ayebisi Fally ke Ferre Fally voilà comment tu as grandi. Donc Fally na akola te. Akoli nanu te. Wana pona bino. Akoli nanu te aza pépinière. Hein? Aza pépinière. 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 Ya Jésus de Nias. Elakisi nini? Elakisi ke aza nanu ndunda oyo ekoli ke akoki nanu balia ye te. Ya solo? Ah, mais Jésus de Nias déjà kola alukaka sa pondu déjà ndembo okobukana. Oso oyeba oyebi pondu ndembo? Nde nayebi te. Balamba yango na nguba. Na nguba. Eh, balamba yango na nguba donc il faut liaka yango mingi na fufu ya masangu mpo ozwa vitamine. Fally Ipupa aza loka donc tobenga oyebi mbiso babengaki ndakala. Eh. Ndakala moke wana. Eh. Donc apezaka na ye devant Thomson te. Eh. Ata na bagazi nalekisaka fufu mais devant Thomson aokoka te. Ah! Wallahi. Mangongo. Wa. Mangongo nani? Mangongo le porte-parole ya Nzambe. Ya Nzambe. Ah. Ya Jésus te mais ya Nzambe. Ya Nzambe ya Jésus de Nias ministère of love oyo alekaka bango international médaille de champion d'Afrique jamais tosi tokola. Ya solo? Ya solo. Bongo. Ya solo? Ya solo yango nde maloba. Mangongo. Wa. Nalobi eh? Loba na yoka. Sikoyo lelo soki na Ferre. Oloba ye nini na kimongo? Soki okuta na Ferre Eh. nakoyebisa ye ke odi moto ndenge nda Ferre Ferre odi moto ndenge nda. Oyoki album Awera? Album Awera. Eh. Lokola ni. Formidable. Formidable. Eh. Te nakokende na na Wenge BCBG. Formidable esimbi te? Te. Esimbi te? Oyo ebetami kala mingi te. Oyo ebimi sikoyo mikolo. Oyo ebimi sikoyo ya Werrason. Eh. Septième jour de la semaine. Soit... Te, formidable. Te, nayoki yango nanu te. Mpona nini? Ah, namiyokaka mingi ka Ferre na ninga nalanda parce que nakende nayoka Ferre tobi do nakende boye te donc matoyi na ngai ezala toujours nsima Mpona nini olingaka Wera olingaka JB olingaka Wera te mpona nini? JB ah JB so tobike tolanda. Mpona nini olingaka Wera te? Wera Eh. nalingaki ye te parce que aza papa oyo aforma bana. Mais formation na après na nsima bima vieux jaloux. Na ndenge nini? Ayaka kopanza orchestre ya Jésus de Nias nakoka te parce que Jésus de Nias aza le plus fort. Ferre aleki Wera? Ferre ah gazi ni Wera aza nango siko pour le moment oyo oyebi yango ezali. Olanda eza loka mwana oyo obota yo bima ministre te mais mwana oyo obota abimi ministre. Sikoyo na palmarès nani abengo ministre? Papa nde ya ministre mais oza ministre te. Mangongo. Oui. Est-ce que Ferre aleki Wera? Ferre aleki Wera na patacle. Ah, yo koyebisanga nini? Ayebemba nzoku basalaka ngo serke. Nzoko nde nani? Nzoku eza Wera osa perte ya mabaya. Olele wapi? Nani nani nani? Wera son olele wapi? Ebemba nzoku. Donc atike kasi ko atika na bastinge. Olanda kaka nzembo lundi yo, mardi yo, mercredi yo, jeudi yo, vendredi, samedi, dimanche. Oyoka ngo osala yango ni mpo oyebi lundi, ngai nayebi mardi. Okuna yebi mercredi, okuna jeudi. Sikoyo ni toyoki conseil nini eza na kati yana oyo oyebi ke kolobela nga ekorople nga ezali esa nini ekorople nga na kati ya 7e jour de la semaine. Mangongo. Wa. Mangongo. Oui, nayoka yo. Yo se wera azo porte parole yo boya. Nani nga? Te, omwata Jésus de Nias akufa, omwata nakufa pauvre, mais Jésus de Nias mystère lova toujours. Mais un jour viendra naozala pembe na Jésus de Nias. Un jour viendra. Naozala pembe na Jésus de Nias. Jésus de Nias un jour, hein? Viendra. Ouais. Mangongo. Mangongo. Oui. Nalingi oboka mabanga. Opesa pesa mbote na kimongo bandeko na Équateur, pesa ya kibamongo. Pesa bango mbote na kimongo. Na mongo te, na continue biso ke na mongo te, na mongala. Ah, OK, OK. Province ya Sud-Ubangi. Pesa bandeko no kuna mbote na monoko na bino. Na monoko mboko ya monoko mboka na wepesa ba masa na ngai ambozili mokulu ngodomo. Eh? Ve na ngai. Nani? Mokulu ngo. Eh. Domo. Domo. Ah, mokulu ngo cela veut dire bolamuki na ngolu esengo ya Jésus de Nias Ferregola. Eh, solo? Wa mokulu ngo domo. Binde dombasa. Ferre modungu de wiyo. Porte-parole. Ya solo? Te commentaire mosusu. À part Jésus de Nias, eza te bamata bakita ye moko mokolo bo. Nani mokolo bo? Toki aloka na kusiku esalami na kati ya motema. Oyebi shana. Doso nayokaka ngo. Nalelaka. Okeloka nzembo loka bamateya. Nalingi nalakisa bino likambo moko babengi mateya nzela ya Osoka Fally apesa yo ba interview moko ya conseil moko conseil ni Fally asapesa na libumu nyonso oyeba. Mpo na yo Fally na Ferre na ya ndeki. Toujours na continuer que Jésus de Nias alikaka bango. Ya solo? Sans conquérir. Sans conquérir, donc conquérir za te, okokorople nga na eloko moko te. Ato do nayebi. Nakosala nini te? Okokorople nga na eloko moko te. Sikoyo yeba nzembo moko ya mabele lisi oyo oyebi. Ya mabele lisi. Oh, mabele lisi abeta banzembo lokola na mokili bakoko bapesaka nzimbola zuoliaka. Yemba oyo ya kimongala. Ya kimongala. Mabele lisi yango wana nayembela ya kimongala mabele lisi. Ya monoko pene ya bwala kwa. Te ya monoko mboka wana il faut na méditer. Ya mabele lisi. Ya mabele mabele lisi aza nga naza mongala. Mabele lisi aza aza mongo. Nga naza ngombe mongwanzi ngwaka. Ozo comprendre? Eh nayebi kimongo te na osala nzembo mabele lisi ya kimongo ndenge nini? Ha? Mwana sala eza te. Ferre na Kofi na leki pona o. Ferre na Kofi. Tolanda génération. Tolanda génération. Na mango etali musique. Na mango etali musique tolanda génération de 5e génération mutu aza na top, c'est Jésus de Nias. Et bongo Fally Ipupa mdo azo ba trophée belé. Trophée monde. Ah, Ati ma ballon d'or, mona yango te. Fala zu ballon amoni ballon d'or ya Messi 6e ballon d'or. Tala, avant mona Jésus de Nias déjà asi ayokana amonana yeba ke kokorople na koyemba. Kosa nini? Kokorople. Ipupa moto ya corruption. Mta nini? Abeta na babuba. Fala mta nini? Corruption. A corrompre tous les musiciens abeta na bango. Mais Jésus de Nias a moto ngonzo. Oye soli na ye ngonzo wana ya na lokota na ngai. A moto ya charisme. Oye o solliciter obeti. CGTV, Michel Mayabou. Ba émission ya kitoko culturelle, politique, religieuse.